Ah ouais? Zoko fela biloko ya mokili oyeko tikala na ngoye Zobo manzoto na biloko ya mokili oyo oyo boko kabona mokolo akufa na yo na simetero home manini hata eloko te luka boko nzali kolo mpolobi molimo na yo epe mana kimia ndeko na ngai Zoku fela biloko ya mokili Oye koutika la nangoe Uzobo manzoto na biloko ya mokili Oyo, oyo boko kabwa na mokolo akufa Na yona simetaro ume manini Ata eloko te Nuka boko nzali kolo mpolobi Molimo na yuepe mana kimia Ndeko nangae Sambazo benga yo, kona nini yo zoyo kate. Sambazo benga yo, kona nini yo zoki pete. Tanguli wa epe ande kona ngayi, oku sere tuve wapi. Tangu mabele kumela yo ne kona ngayi, nisika na yo iku zala wapi. Mawa grâce. Bien aimé Shalom, quelle grâce, quelle joie immense tant que ya kabouye pour nous interpeller banana nzambe pour nous bêta son de la trompette pambate mouli laisser côté na mboka diable aza ko régner aza ko aveugler batu belé aza ko mima batu belé na ko na libungi yango papa zo tinda biso pona bano ya ye bien aimé na le seigneur bomoni photo nezali ya choulai choulai o ba yibiété bien aimé le seigneur c'est un frère Les alliés Ndeko, Toyebi, nous avons passé ce message, Toyebi, ça y est. Et avant, tu as passé un message, bien mettre solo lina y na téléphone. Voilà. Parce que, monsieur, tu as passé un message, vous êtes pour na buzz, tu as passé un Lucas Okinini, tu as solo lina y na téléphone, Toyebi, c'est que nous avons passé un message pour na y, à la prédent, pour Mokao et Tondi na Makambo Ebele, Mokao et Tondi na banana Satana, na Mokili, tu as mélangé, banana Nzambe Bazali, banana Satana Bazali. Bien mais souviens-toi, Babouaka Satan Awanase, Akouya na ba ange Bili, benme balata kabanzo tu ya batu. Emoko po otanga na bango. Tang mususu pe bamsu tu bala bango. Bamsu pe boliaka na bango. Otambola kana bango. Oyebite soka zanani. Bile mendenge na lobaka tu. Yebani bilongi kasimite mate. Yango nzamba lobaki na biso. Atindi biso verba lu. O beneme. Lu ako zape na famina yo. Lu ako zape na musalo salaka. Lu ako zape beneme pamimba kamaradi na yo. Lu ako zape beneme nakati andaku na yo. Yango beneme reve to toa ki dor ankor. Reve to toa ki dor ankor. Beneme dans le seigneur. Shula Azali Mwana ya Evo Loko, un ancien musicien. Avant de faire ce message, bien aimé dans le Seigneur, tu benga moko l'émission, ayako sa l'émission, ayako solo la na banana ye, kaka na chou la ite, na yopin de kozo landangay, landa message oyo, bien aimé eko interpele yo, mokili oyo, bien aimé soko saka yako lala, bana satana wako tire vers le bas, et puis ba yibi yo étoile, bien aimé na moni to bonde la, yambo te to paso la makomi, au nom de Jésus Christ, éternel Dieu des armées, papa, merci. Ndengo Télé misabiso papa to te ya lilobanayo to banga ilo kote papa e ya na tongo e ya na moyi e ya na butu e ya même na pokwa to banga te to pesa message pour te bana na yo nzambe o bazana katia distraction o bazana katia perdition bayo ka son de la trompette pour satan aza ko renier papa pambate bango bazali na kat na mondo yo biso papa nzambe azala na katia mokili yo te nzambe azali na katia mitema ya bana na ye papa e ya ngozo tinda biso pona ba Allo yayo, ba to yeso akufela, ba yo kason de la trompette, papa, ba kabona nabatu ya mabe, pena makambu ya mabe, pote babi sa milimu na bango, na tiki message na mabogo no papa, yaka kote ya ba no yayo, que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Oh, bien aimé, Ozan adresse à bien. Awa, pembe na pembe, vérité de veri veri, révélation de reva reva, uniquement. Pour na bateau yé soit coufela, bien aimé soit coufela yoté, bien aimé osala mutoma b.
kozala na rapport na ko détruire batu pona ko yiba batu be étoile pona ko boma mabala ya batu pona ko bebisa ba vie ya batu pona ko bebisa ba projet ya batu voilà musano ya ngwana pambate Yesu te mtakufela yo ata mwasi ona isoza na mobali na ye okolinga ka mwasi wana ata mobali ona isoka azana mwasi na ye okolinga ka mobali wana parce que Yesu akufela yo te tu es là pour détruire les autres bien-aimés dans le Seigneur laisse-moi te dire ozana adresse bien bien-aimés ozana bala bala ba Yesu. Simplement, c'est quoi? C'est le Père, le Créateur de toutes choses. Il a envoyé ton frère pour ta fongolo bongo. Osa sou bébé spirituel, t'es bien aimé le Seigneur. Osa la un enfant de Dieu. Au dominé sur tout esprit qui ne confesse pas le nom du Seigneur Jésus-Christ. Bien aimé, t'es que nous avons pas volonté de cause du bas. Kouya kou la nande konayo. Bien aimé, voilà. Message nabiso papa pesi biso pour nande ko choulaï. Ndenge nefse ki binou avant nana kate tandoike. Et si na solo li nande ko déjà. Na bengi nande ko déjà. Bien aimé, c'est ça le message du Seigneur. Et puis nè ko sa la émission pour na baye nyonso. Oyo bazali na même kanaye baye baye te fou bazonga pa ya nzambe. Pamate ndeko choulaï. Bien aimé, aza mwana ya Evoloko. Evoloko azali chanteur congolais. Oyo ba kombata mingi na ba même kamarade na ye. Parce que c'est un bon chanteur, alors ba toi génération na ye nyonso ba kombata ye. Ba kombata ye poza ye ko yemba kitoko. Ba kombata ye poza la ki bien. Ba kombata ye pambate azwa voiture na aja mouke. Voilà, aja ne ba 17 ans ou 19 ans déjà, ba producteur mo apesa ka ye Passat. Voilà, c'était le premier jeune. Alors ba kombata ye pona voa na ye. Ye mo kona soko boki ba nzembu na ye, alela mingi. Alela na ba nzembu na ye. Bangi ba komisa ye liboma, ba tye pese na servo, ba to ba yebi ba nzembu na ye, ba koye ba koye ba ete kulutwa lila mingi. Alo ba tu ba yiba etoile, eza ba ningo ba beta na ye miziki, pwaza ki mote mamalamu, voilà, ko kangama kangama na batu, yango ba yiba etoile, po na generasyon na bango azayiko, c'était lui qui était le leader, voilà, ba yiba ye, quelque chose, po na mote mamalamu. Alors mote mo azanango, yango mote mape omwana na ye azanango shulai, yako linga batu, yako lobe la batu, yako kumisa batu, yako zala na batu, yako kote laka batu, ko zala ka na batu. Beneme motema wana, beneme na monda miziki, eza mondi ya mabe. Bako yiba yo etoile, bako detruire yo, pambate Yeshu la yowana, to bazaki na orkestre na bon, awa na Belgique, c'était le leader, voilà. C'était le leader na orkestre, bazaki na ngon na Belgique wana. Voilà. Ko longa pa longa ki na orkestre wana, eskapa orkestre wana ekufa. Voilà. Awa ki na ki, azana ki ntasa kuna, epi ake ko kote na wenge muziki ka mezo mer qu'on a le sou ba kombata étoile na ye grave voilà a ke ko kota le sou na zaiko qu'on a le sou ba kombata étoile na ye grave voilà a outa kape quartier latin voilà ba kombata étoile na ye grave voilà le loza na Kinshasa kuna bien aimé na le Seigneur azana mukanda na ye na Belgique awa azana mukanda na ye na Belgique azana bana aboti ebele na Belgique awa azape na bana aboti na Londres azana mukanda na Londres azape na mukanda na Belgique mais eloko esala ka ezali négligence voilà message nzambe pona choulai ezali négligence ndeko nanga yo tozana négligence na vie na yo a partir à négligence ozo négliger vie na yo ozo négliger ba ko négliger santé na yo ko négliger ba projet na yo ko négliger ba faire na yo bien aimé comme mon alilita voilà kozana esprit à négligence c'était frère nzambe zana esprit à négligence ko négliger makambo ebele voilà OK azana mukanda na ye ndinga zala ka wana mais eloko pa vana Kinshasa na biso toza ko comprendre te yango ndeko choula e keba keba bisika oza ko lia keba bato zo tambola na bango keba bato zo zala na bango mutu soka sa signé pacte ni na monde ténèbres aza sou na mawate akote kayo akobebisa yo akoyiba yo étoile voilà oza na vie na yo nzamba za na besoin na yo nzamba za na besoin témoigner grandeur na ye nzamba za na besoin a sauver yo mon frère nzamba za na besoin a tambola na yo nande ko zo landangai nzamba za na besoin sauver yo mon frère nzamba za na besoin sauver yo ma sœur via ba camarade ebele oyebite nani azali nani yo zoya na motema malamu poza mwana nzambe me ye oyebite motema ni azoya nango pa na yo beleme na ba famille soki bandoki bazana ba famille ba kupeso me ba camarade bandoki po ba contrôler vie na yo moto na nzambe a osulula na famille soki bandoki bazali ba kupeso me mobali ba kupeso me mwasi na ndenga kindoki yo yebite okuteni na mutu moko na nzela nzoka bango mutu ba pesi yo ye sans oye
pamba pamba te baza na contrôle na vie na yo voilà yango soko kangami na nzambe ndeko bakolonga yo te bien aimé dans le seigneur bana satana bazali ebele mission na bango ko détruire ba foi ya batu mission na bango ko détruire ba vie ya batu na Jean 10 10 le banzambe lobi le voleur ne vient que pour détruire dérober et égorger bande ko na ngai bolamuka bana satana bazali ebele baza na kata ba musique wana voilà ils sont là pour détruire yo zo obet en orchestre na bango mais bango baza na projet ko yiba étoile baza na projet ko bébé sa vie na yo voilà après yo pe mokolo ko longwa kuna so ngo récupérer étoile na yo ba le bango pe na monde ténèbres bako bimiso na place ba bomba ki yo après yo poko moko pesa bango eza na bibele wana bo yibi bango moko baza na ba orchestre alo balunga na ba orchestre wana po ba bima il faut pe nemé po obima lisusu il faut ba longolo place ozalaki et puis yo moko banda ko pesa pe ba âme alors so na Yesu te okende pa ya satana yo pe moko détruire ba innocent yango bien aimé la muka ndeko na ngai il est temps au sauver âme na yo il est temps au sauver vie na yo il est temps au mi sauver ndeko na ngai bato bazanzinga nzinga na yo kokanisa te balingi yo kokanisa te balingi yo tala papa o ya boti yo bato ba kombataye ezaka bato abete na bango miziki voilà a part makamno ya famille ezana bato ba bete na bango miziki alors ndeko na ngai lamuka réveille-toi ozana étoile étoile no ba kombata yango mais vie ozana ngo lelo yango te nzamba linga ko zala nango il est temps. Yango na kotanga verset moko nazali na acte chapitre 17 na kelongo na verset 30 et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Dieu sans tenir compte des temps d'ignorance annonce maintenant à tous les hommes en tout lieu qu'ils ont à se repentir. Voilà ndeko zola nangai ndeko shulai na batnus bozola nangai yum tozano na vie ya masumu nzamba zolo baboy azo tenir compte ya temps ya ignorance te makambo nyonso yo sala ezaki ozaki na kati ya ignorance yango zo benga yo yaka na makolo na ye yaka na maboko na ye tika ko demere na mabe pamba te liwa soki kuti yo na mabe ozange sika pembeni ya nzambe yango nzambe alobi azo teni compte na tana ignorance te tokotanga verset mosusu bien aimé dans le seigneur naza na Marc chapitre 8 na kina na verset 36 et je vais lire au nom de Jésus-Christ. Et que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? Alléluia. Frère Choulaï, tu es mon frère. Que sert-il à un homme de gagner tout le monde et de perdre son âme? Nous sommes au monde. Oyo bazo makamba zo sala mineno wana e belesi ba perdre âme na bango baza sou na mawate tango zo pousa na pembeni na bango ko kanisete ba lingio na bolingwa solo pamba te bango baza na besoin ba persévérer ba ko détruire yo ba ko même ko lekisa yo ming ba lekisa ba membre famille na bango ming ba lekisa ba camarade na bango ming ba lekisa même basi na bango ming ba lekisa même bali na bango ming ba lekisa ka bien aimé dans le seigneur sans pitié ba collaborateur na bango yango kangama na nzambe ndeko zo landa. Il est temps aussi que mon kilin de cause dans le bacan à choulaïté même de quoi y'a on a yé na réseau sociaux qu'on soit na yon de cause l'andangaï. Il est temps au kangamanan zambé pambate tout yébani bilon kasimité maté bien aimé keba satan le diable travaille bien aimé le diable travaille y'a on a autant à verser m'sous yoga verser m'tourotang à awa dans un Jean chapitre 3 verset 16 et je vais lire au nom de Jésus Christ. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Bien aimé, verset qui toko. Car Dieu a tant aimé le monde. Quand Dieu parle du monde ici, c'est un monde qui a mokilité, monde qui a battu. Le monde qui a battu. Parce que le monde appartient au diable. Nous avons la mokilité. Voilà. C'est lui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Qui est dans le monde, c'est le diable. Boutel akaba Hero News. Boutel akaba kaoma bena ma beka kotia. Ba ennemi tema ya batu ba nation batu ba se détruit batu ba se ba miliana voilà mokiliza na makambo mabe mingi bili bien aimé le seigneur nzamba zaka na mokilité kasi nzamba zaka na mitema bana na ye mingi balobaka soki nzamba zaki na mokili tela makambo zoli ke bele ya nza manga mona kate te nzamba zana kati ya bana na ye azana mokilité akoya kuzwa ba oya ye yango il est temps longwa na mokili kanga mande na nzambe voilà ozumo na mokili wana esa makanga mokili na ba misia mokili na ba politisia mokili na ba pasteur mokili makambo mokili bien aimé le seigneur yango bazalaka baza ensemble.
ensemble. Voilà, bazo tiana maboko ensemble. Pas bâti pour détruire. Bien aimé, bah ignorant. Bien aimé, rêver toi qui dors encore. Nzambe, bien aimé, à l'attaque nzoto ya moto. Aeko koufela yo. Pozo bomo ya seko. Dekolangai, il est temps. Tangoza vivant. Yeba, yamba yesu na bomo ina yo. Mokolo koufa. Moyo yamba sou yesu zate. Atana ba cimetière. Baye ba sambele na cimetière. Nzamba koyo ka soute. Pambate osi okufi. Bien aimé, oh, yango alba ki laisse les morts enterrer leur mort. Bien aimé, ata okufi. Bien aimé, nzamba za sou wanate. Bien aimé, yango lokolo sana bomo yi. Yamba yesu na bomo ina yo. Yena tangsake makila na yepo na yo. Yenda koya ko zuwa yo. Mokilozo mone koleka nango. Mituke koleka. Bilambe koleka. Ba konsele zo boma binu koleka. Bien aimé, kamino se koleka. Ba konsele bomo na karwana bien aimé. Ezande ba demonde ba yaka na ba konsele wana. Na yon sakabino tongo midi pe pokwa. Ezaba tu ba kufande ba yaka ko tondi sela bango ba konsele. Pa bate bango ba salaka epa ya diable. Alors diable azo pesa bango batu. Azo pesa bango lokumu. Bien aimé, mokola ko kabolana. Ako kabolana diable. Oko mona ba konsele. Ba zaye bele ba sabi ba plen wana. O mona ba konsele na bango batu ba yaka soute. Ba koma normal. Pourquoi? Parce que diable se ba kontre si la. Monsieur pe o mona sokpa kufi. Banda kwa na bo mona ngo soute. Mitu kwa na bo mona ngo soute. Bo mona de bana na bango ko galere. Bien aimé, eza pasi ko sale la diable. Sale la nzambe bien aimé. Nzamba ko bate la yo. Nzamba ko bate la libota na yo. Nzamba ko confondre banguna na yo. Il est temps tango za na bon moi. Tango ko kufa bien aimé. Moyen susu o sale la nzambe zalite. Yango rêve toi qui dors encore bien aimé la le Seigneur. Frère nanga choulaye. Message yo. Nzambe azana besoin na yo. Nzambe azana besoin bik sa molimo na yo. Batu nyo soso kangama na bango. Oyebi bilongi kasi mitema na bango yebite. Oyebite nini bazo luka kati na yo. Papa na yo azalaka star. Alors oza mwana na ye. Mwana ya nkoyi aza nkoyi. Oyo bazwa kipa ya papa. Bako zwa pe kati na yo. Bako detwi vi na yo. Nga na yibi yo na yebi yo na Brisel. Meko tango na mwole kona ba zaiko na ba wenge wana. Tu n'étais plus la personne que moi je connaissais. Mais tu vas fixer yo ça là. Voilà. Alors réveille-toi mon frère, réveille-toi. Talaka nano ko lia naye, nano ko mela naye. Vie eza nango mukuse. Ah, tu m'as ravi eza, vie eza nango mukuse. Mais mukolo nzamba ko benga yo dangai. Tout c'est la pembeni ya nzambe. Ndeko nangai il est temps longwa na ignorance. Ndeko pozo la ndangai, il est temps longwa na ignorance. Il est temps kangama na nzambe, mokile tondi na makama mabe mingi. Mi pepe beleza na nzela bien aimé le Seigneur. Ba to misala mabe bien aimé, ba tina ka ba demo de contrôle. Ba boka ka ba mai na ba balabala, ba kunda ka biloko na ba rond-point ba na ba nzela, pa ba te ba accident salema, ba to ba kufa, bien aimé ba benda ka ba to betoile, ba benda ka ba to mabala, ba to zo mba na ndako ebite nani nena za nani. Ba ndako po yo kotaka, o tenda koyo milimu ni vana na kati mingi babungisa mabala mingi babungisa ba santé mingi babungisa misala mingi babungisa makambo ebele na kokotera na bandafu abatu ya kolataka bilamba abatu bien aimé rêve toi qui dors encore ya kokotaka ba concert ozo sangana na ba démon ozo détruire vie na yo un jour yo mokomona ko seleki ba erreur ebele ya ngonde ko zo landa ngai kangama na nzambe nzambe inda kela mokilo yo tambe aza mokilo ya kela bikela munyonso kangama na ye ya ko confondre banguna na yo bando ki a famille bando ki a quartier bando ki a ba collègue bando ki a monde physique pe monde spirituel a ko confondre bango bien aimé bientôt bozo zo dio na frère namso ronsar ieli yo kamo moke mbwa karateli so na ngambo na nga e quelque chose se prépare. Quelle grâce, frère Ronsar. Amen, amen, amen. Shalom, shalom. Quelle grâce. Peuple de Dieu. Avec le maïsme. Alléluia. Nazala kamoto na milangwa. Nazala kapemoto yabikota kotae. Quelle grâce. Que Dieu te bénisse. Que Dieu te visite. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Quelle grâce. Société ba société belé boyoka lesaté tout comme na ba foyer nene mongo papa na maman dialogue saté et comme alobi moi na bimi fasé a kiminda ku moi na komi na balabala moi na bonla na wenze pour nini dialogue saté na ba foyer bokuni lelo mindele ba sangana ki ba sali erreur
bon, on a makasi pour un dialogue. Dialogue de sali, dollar, les lots de salamakas. Dialogue de sali, les lots livres sterling de salamakas. Il y a un moment où le dialogue est nécessaire, na vie na biso. Dans tout ça, dialogue est unitaire. Tcha tchiki tcha, Congo dialogue. Congo dialogue, Congo dialogue. Pour s'abonner, vous soignez sur la Congo dialogue, série YouTube.